Jantini Ngobila bisiko zalike Kishasa eza yumbite Kishasa eza yumbite toyebi kala mingi te esengeli bino bosongisa o to bengi ba dossier ya yumbi ezaka na grâce ya politique ya Fachibe na ebisi bino buku antombolo alalite lelo ba ko accuser o to bengi ndeko o to bengi papa wa kaningining o to bengi ba villa asombi même bandeko mususu na kati ya o to zobenga bandeko mususu bazana kati o to benga o to babenga kibiso lobi bazana kati o to bengi ya Dubai balobi asomba na villa o to bengi ya prince ya Dubai na ebisi bino ba dossier zebele merci na ba PGF na ba oyo bazuli kanisi ya malamu ya ko saisir biloko nyonso o to bengi ya mida to pesi bino longonya parce que nazo ebisa bino TV combien lengi information to anango par rapport na ebisa kibino parce que o to bengi ya oyo bobengi ya mida lelo amida komi ko benga na mama Denise Nyakeru intervention mama Denise akota likamunaye parce que déjà oyo to benga ka premier ministre oyo to bengi ya France a outu ko dévoiler na bandako caméra sombaki na France peuple congolais komitika te na ezo yebisa yo na moment FCC akoti balabo pona soulèvement populaire ya peuple congolais yango bomona ke bandeli Argentine Ngobila oyo outu ko échouer yango to yebisi bino peuple congolais to fongola lisu likolo ya nini awa plupart aussi ba OPJ oyo ba travailler na idée ya Kabila oyo Kabila chabango déjà nazo yebisa yo plus de 16 OPJ déjà baza cadavéré. Merci bandeko na ngai bao bazolanda biso na etandoke tolobaka information na minute oyo ezongi na sika nango. Oyo tolobaka en tout moment politique eza guerre de nerfs. Soko zo comprendre la politique te tala basine du temps. Oyo to benga muko atombolo les grands esprits les grands mukishi. Na minute oyo ya bonne santé oyo to benga nzoto kolongolo akosakana te. Awa to ebisa kibino soki ozo comprendre la politique te tala basine du temps. Ministre agriculture lelo toza ko dénoncer ancien ministre agriculture Azamoyi Moune awa plus de 500 tracteurs oyo Kabila sombaka apesaka yene fiske 5000 tracteurs oyo basombaka po basa l'agriculture na kati RDC peuple congolais bandolia calme na ebisi bino ba tracteurs wana mona na tambo côté lelo akomi ko démentir ete alobi plus de 3000 tracteurs déjà en place nzoka kopezala kanini bato FCC ba fongola ba chantier na bango ba fongola oyo to bengi ba ferme na bango même na banzele ba kabola 5 ba pesa ngo na ba ferme na bango ba sala bango moko bilanga po te bana bango ba yaka bien et sengeli oyo to bengi na le vieux PEM Gilbert Kankonde landela biso ba tracteur ya mboka ezandenge moko na matata ponyo ma pomme oyo ba pesa e po te atonga plus de 1000 écoles mbongo na silelo toyoka eta tonga université na Kindu yango biso toza ba simple serviteur to lobakete soto moni ndo kisala nini avant mungongo ezika awa na minute oyo mwana mama Jantini ba fulu Jantini leki Jantini ba poubelle yango ti lelo na regretaka le vieux Fumuti mukolo facha genda ko inaugurer Kini Bopeto nezala ki oyo to bengi mascarade de Jantini Ngobila po eta créer bosoto bobo sanate Jama Kabuna rappela biso ayebisa biso ete Jantini bafulu plupart aussi lingomba ya FCC basala bakabal bakenda kozwa ba professeur même libanda ya mboka po ete basala bakabal mokonza mboka population sanzaye population inaye na yebisi bino to yebi ezaleli wana plupart aussi awa Jantini Ngobila alingaki kosala oyo to bengi soulèvement populaire soki ozo kate Jantini Ngobila yeba déjà biso peuple congolais toza na kanda parce que na époque ya Fachi to lingi ata congolais moko akufuate le tomoni était congolais pas kufi si ba policier o bazalaki bagade o bazalaki bagade 4 policiers ba kufi plus pas aussi ba policier o tindaki tobi bazalaka na hôtel de ville o tindi bango était baya ko empêcher ndenge population yemoko se prendaki en charge pona kolongola batol oyo clotiraki tomoni atani market moko te libanda Jantini Ngobila bisiko ozalike Kishasa eza yumbite Kishasa eza yumbite toyebi kala mingi te esengeli bino bosongisa oyo to bengi ba dossier ya yumbi
plupart aussi ba utu komona ba congolais belé mingi bakima oya yumbi bakima baza na Brazzaville image wana to kozongi sango po to rappelo ete aweza Kinshasa hein na minute o kanisa ki affaire ya yumbi peuple congolais ko bossa nango na minute o to ebiso film bani merci na PG na minute o nazo ebisa yo na pesi longo ya na le VPM Gilbert Kankonde o mikolo yo na ndengo sali to sepeli quand même ne sale liwana to loba Kinshasa za pototé il faut quand même moi footing pezala entraînement ya makasi peut faire le VPM na minute on a ndengo kitaki na terrain biso to pesi longonya biso ba gardien du temple o to bengi ba levier fumuti ba levier fumupa ba na cheti sekeli wa muluma o to benga lever justement na minute to linge to kitaka na terrain to lingete na minute yo na renfort na yo renforcer moi ba combattant hein pour être ne fils que pour aux la active na terrain parce que ne to sepela ki na musale selema ki lobby ce qui intervention à pente hein bolingo boyo kagia civil nazo ebisa yo zalaki kabal o bomba maki pa bande kwa FCC to ebaki quand même basala ki réunion na Chaumba hein to ebi bande ko Kalef Mutomba zalaki hein bande ko neni bazalaki balobi photo ça la soulèvement populaire ba préparer ki na Tchangu si les lots sont bozo remarquer na sengel le VPM kitisa ba caméra même na Tchangu o mona ngulupa ya bat même ya ba oh to bengi bato bazo que soit ba transport soko tali population bazo bimana tongo ba que soit transport o tali quand même epesa na kanda hein na yebisa yo ba mitwe comme suka na de bonhomme tracasserie oh to bengi d'abord ya ba roulage ya ba chauffeur transport ti lelo to yebisi to beti sete na ministre to bengi ya transport ti lelo azolandela te carburant uti okita transport ti siko zaka 1000 francs population ya tchango bazo souffrir plupart aussi tozong ici de 1 kabal na bango ezalaki les 4 coins ya Kinshasa soulèvement populaire pour être bango ba parvenir être ba carte na bango bazo bomisa se na se pour être simba yango mona ki Gentili Ngobila le VPM a EBCA suspendre babilo konaya lobi ete ngaza o to bengi na ba elianga par le peuple yango mona ki lobby et sengela kete Gilbert Kankonda la kisayete yaza mokonzi na merci na le VPM na musala mala mozali kosala to bo sanité tozana yo to bengi motema nazo pesa longo nya lisusu na information to anango par rapport na ebisa kibino passé clair o to bengi ya o bobengi Amida lelo Amida komi ko benga na mama Denise Nyakeru intervention mama Denise akota likamunaye parce que déjà o to benga ka premier ministre o to bengi ya France a outu ko dévoiler na bandako caméra sombaki na France aye awa pona coopération bilatérale par rapport ya nini yeba déjà ba avion na biso o ba sombi ya sika il fallait que ne paie hein transaction on a faux coopération to benga ka gagnant biso RDC ba avion on ba lokende pe o to bengi na France c'est toute la première fois RDC personne ba avion ba yeko signer partenariat na RDC e ba noko kende ti na Europe ezaka na grâce ya politique ya Fachibe na ebisi bino mu kwantombolo alalité lelo ba yeko accuser o to bengi ndeko o to bengi papa wa kaningining o to bengi ba villa asombi même bandeko mususu na kati ya o tozo benga bandeko mususu bazana kati o to benga o to babenga kibiso lobi bazana kati o to bengi ya Dubai balobi asomba na villa o to bengi ya prince ya Dubai na ebisi bino ba dossier zebele merci na ba PG na ba o bazwi likanisi ya malamu ya ko saisir biloko nyonso o to bengi ya Amida to pesi bino longonya parce que nazo ebisa bino TV combien ligne o to bengi dicap o to bengi nani mama oya bande ko tambola na mama Amida na sepeli na o to bengi professionnalisme o to bengi ya ba PG yango moni même la communauté internationale bazolo bete bato abwanya boye na Congo kala nyoso bazalaki wapi to ebizo ebisa bino bande ko na biso ba congolais kabila muto abande ko étouffer bango pe abande ko tia bato yo bazalaki o to bengi activité na terrain bato bako servir mais bako servir population te mais mu kontombolo abeti bango ba mixage bato bako servir population parce qu'en tout moment Fachi partout azokita bazolo bete papa alobaki kobosa na te le peuple peuple d'abord za siloga ya pamba te yango mikolo na ebisa kimino John Chibangu ko kitana ya kitaki pona kopesa genre de fleurs na Etienne Tshisekedi wa Mulumba kopesa elongo nya mingi po remercier Etienne Tshisekedi wa Mulumba a incarner o to bengi monde mobimba na ebisi yo tata na yo nani o bango yo soki yo yaki na Congo zo ko mibeta tolo ete zo to parmi bana o to bota mape na RDC ba papa na biso bazalaka batu boy yango mikolo yo
tozoko attaquer nanu oyo tobengi ndeko na biso Paul Chilumba po merci na bana changu Paul Chilumbu merci na bana changu nde tobongisaki na ba président Morino na tous les parlementaires Morino tozalaki na opération toyebi palais mikolo nyonso tomanda ukomaka lettre tobwakele liboso ya porte tokomele lettre toyebisi toya ko visiter yo tokomele na cercueil mais à comprendre ete IDPS eza paluté lelo nazoyebisa bino mambu ma changer mambu bouleversé bandeko nanga diaspora bo mitunaki mwana palu oyo bobengi mwana kinzenga akufi ndenge nini nazoyebisa bino mwana kinzenga ye moko amikufisi babe baobenge na kombo ya luke kinzenga so kinzenga amikufisi par rapport ya nini ye moko toyebisaki alliance tata na ebaliaka na ndoki te soki ngolia na ndoki foza na fourchette ya mula yango monaki Fatou Beton po alia na Kabila atizaki politique ya lekrobo le renard akotaki ya se degizaki akoti deva banyangara kata ya deva oyo tobengi bato mabe ayebi ndolenge bazo travailler apo abimi bango ba comprendre te mutu déjà tiki bango abimi bandakala na ebisi bino Fachi akokufa lelo te tinzambe nenga tinye mission na Congo tina kokokisa ngonde Fachi akei mwana kinzenga akufi par rapport à nini a se sentir ete kana mingi te Kabila faut basale mukamate be bana mufunga obie bana kimbia eloko wana ngana zo biso place bato FCC bazo kamite mezo vimba bango mikolo bakobota la ka ba calendrier yango na ebisaki bino kala mingi te to bano baksaka oyo to bengi état d'urgence tinde bakozela biso tata mande febele atika mande fa pa ko la poudre ataona akosala nini akokende awa na minute oyo mwana kinzenga ba uta ko empoisonner parce que na ko tuna Kabila ete na biso to lingi to longo l'alliance na biso palu to longo l'alliance palu na FCC Kabila est d'accord abia ngana okene derrière o to bengi de nasima ya chef de l'état mon ko tombolo le grand esprit de Ramukishi Kabila est bien bon abi Kabila yo senga eba me la champagne asuka yango mona aliesa ke moi ba désordre ko banda lungwa ka wana ko kenda ti lelo yango to ebisaki bino bosala ki alliance na ndoki il fallait sila na bino awa bazoko signaler biso plus de 20 professeurs oh to bengi ba pesa Kabila cours même na Inikin Kabila comme aussi na bango moko pour ba tracer ibanate awa plupart aussi ba OPJ on va notre travailler na idée ya Kabila o Kabila tcha bango déjà na zo bisayo plus de 16 OPJ déjà baza cadavéré bazolo baté ba yebi ba kabal ba bongisi ba poison parti par là biso to za ko dénoncer yango parce que pour peuple congolais bisika zali a sentir ete Kabila c'est un sanguinaire plus qu'un sanguinaire na République démocratique du Congo a complicité na ba congolais moko pour na ba intérêt personnel ya bana na bango na famille na bango bazo ya ko soutenir Kabila to yebi simino to yebi ba palais kala mingi te bokoyo ko la konager en désordre. L'actualité politique toza nango sur le terrain boye ba déjà bana jaman balobi ete ba beti sete mingi balobi nyonso oyo zo salema oyo parce que kamere ye mutu andimaki ete nazolo bango conditionnel parce que mikolo PSG azo sakanate po to yebisaki bino ndenge rang échanger ndenge elobeli il paraîtrait mais mu kwantombolo biso tolo ba il paraîtrait mais eza vrai il fallait oyeba bien oh tozolo bana minute so bana jaman ba uti ko coopérer na justice congolais ba lobby était il fallait ba dévoiler ba secret nyonso plupart aussi des immeubles na kata France oyo caméra somba bango mutu ba commettre papa na bango ba erreur mingi mutu commettre ba erreur mingi ezande ko wakaningi yango ba sepeli ba coopérer na justice ba moni caméra komi ko charger akomi ko charger mais jaman oyo to bengi na ba kafumba ya ba dossier na yebisi mino lobeza mercredi boko sentir quand même dossier ndenge zu en plein mususu. Pour peuple congolais bisika zali à tout moment azola la té misu neza braqué misu na eza braqué na dossier à lobby balobi et comme il le match à Real et comme il le match à Mao to benga match à Barça na monde entier nyonso bazota la o to bengi procès o to bengi ya papa wakaningi papa Tito o ayibaki yoyo ya bana kala mingi te na yebi quand même nde azawana aza ya kolungwa musa na minute oyo na actualité politique to kenango sur le terrain bolandaki baebisaki bino accord o to bengi ya coup pénal balobi accord babengi article 126 alinéa D na minute oyo bomonaki jama kabuna ke ko saisir justice cour de cassation parce que balan de la dossier na ya lobi ne fisque ata bo remplacer mutu mususu mais bien sûr mais il fallait balande la nanu yango omoni
coup de cassation na minute oyo basaliwaki oyo tobengi bravo pona makambo ya Jacques Mamba bango bazo considérer Jacques Mamba na minute oyo aza ya kolungwa bisika azali wana mais bazo kamwa ndenge assemblée nationale olinga azo travailler ndenge wana pourquoi azo sala oyo tobengi mutu makasi na bango kobosana te na tozo lobawa na Kasai baza mobiliser pona Fachi Beton bandeko na biso même ya Kasai oriental Kasai occidental baza mobiliser pona Fachi Beton mu Kwantombolo le grand esprit mobiliser par rapport à nini déjà na moment oyo Moïka Sanjalalité abeti sete alobi awa na Kinshasa il faut bandeko na biso mususu ya wewa bandeko na biso ne minute oba ke na Kasai bilange toki na ndenga kosakana te topesi longonya ma o tobengi Maweja Junes Moïka Sanjite mais Maweja Junes awa tozo pesa mise en garde na Moïka Sanj na déclaration na ya uti ko sala contre le chef de l'état topesi yo mise en garde oyo tobengi Moïka Sanj bisiko zali keba awa kobosa na te biso bagage du temple to yebi place yo vandaka la Willery yeba tozana opération to yebi pa to telemeli ba policier oyo toujours bandolo kota bakulu na bache bango na kati ya la police tracasserie oyo to bengi ya bakashine awa na Kimbondo na Kimbondo lobby nazo bima na kende bandal ba uti ko botola ndeko moko azalaki o to bengi échanger abano changer mo mbongo na quoi plus de 500 000 francs o azana kashine te mende kona na kashine akanyango na loboko bamba lobite kashine ko chango na loboko te il fallait o chango na elongi bazo benga jeep wana ezana ba benga ngo bakomi na sima bakomi PI bakomi ngo so PI intervention moko intervention balobi intervention soki rapide babotoli ndeko wana balobi te yo faut chak bakoti basali kulu na penza ya moi makasi o ozana kashi mais azana kashi na hotel ngoko latango yo to ngato tika botele plus de 500 000 francs bakimi na ebisalo na nenga kosakana te yango tozo signaler na papa o to bengi Kasongo identifier ba policier no bien yango tozo ebisa yo ndeko Karina zo yo kate le VPM tozo signaler yo ndeko Karina zo yo kate na minute oyo to ya kulu ne komi ko matali susu ndeko 100 000 francs oyo boyebi bien na changu bienvenue azoyo kate papa ya 100 000 francs to ya kulu na quartier 12 quartier 11 quartier 5 kulu na ya kosakana te même soto kiti en face ya Masina na ebiso kulu na ya kosakana te to sengeli ete bosala ka ba patrouille pona ko landela ka ba jeune wana bazo sala ba tracasserie awa tozola la tête tozobelela toujours mbongo yo ba pesa ki ne fils parce que ba réhabiliter o to bengi barai na biso na République démocratique du Congo yeba déjà ba pesa mbongo wana tilelo to signaler bandeko ya Onatra nzoka bacha banankasi na banankasi ezaka ka bampangi na bampangi ndeko o to benga na kombo ya nani o PDG Onatra bandoko teka lotoko Viki Katuma Viki Katuma bandoteka lotoko na Kamina ne bache na kati ya Onatra na yebisa yo mbongo oyo ya rai banda ba PC po ba réhabiliter ba rai ti le mbongo yo mona na te biso ga ko dénoncer ngo toujours na minute o tracasserie eza makasi na Onatra soko dévoiler secret bakamati yo ba longoli yo place ozalaki bakitisi yo po ne fiske ozali ko dévoiler ba secret oyo ya Onatra to sengeli mokonza mboka quand même ba remaniement sala na ba société à l'état par rapport ya nini na ba société à l'état tozo yebisa yo bakimbuta batika ba trace bana kasina bandeko même na armée là tozo lobawa Gilbert Kankonde notre VPM to ligno sala ba patrouille mix na kati o to bengi na kati même ya armée congolaise na biso batika bandeko bana kasi bazaka o to bengi na administration parce que basi baka mo mbongo na ba Jean Pierre bandeko ya bana ya awa na yebisi bino na actualité politique sous toza nango yeba déjà Fachimu Kwantombolo le grand esprit na moment oyo abeti sete makasi babengisi oyo to bengi ministre à portefeuille par rapport ya nini aya ko kolobete na audace nini yake koteka oyo to bengi parking ya grand hôtel papa eza patrimoine ya mboka un individu akomi kozwa oyo to bengi patrimoine ya mboka oteka ngo na un individu moko un étranger oyo abanda ko contribuer oyo to bengi na massacre ya peuple congolais awa tozo ebisa bino ba Codeco plus de 12 oyo to bengi ba force armée oyo bazalaki lokola ba rebelle na est
bandimi te ba coopérer na ba ndeko na biso ya ces pays bazalia mais tozo mona présence ya chef d'état-major ya Belgique azalia yango to ebisaki bino armée ya États-Unis d'Amérique ezalia yango to ebisaki bino est-ce que ces pays bateka ndunda est-ce que ba américain bateka matembele awa na yebisi bino délégation ya Amérique ezalia wa déjà to ebisaki bino kala mingi te mwana mama kisalume banda 7 mai antika 7 mai toluka politique ezongi nesika nango hein na kebisi tout l'autorité nyonso surtout ba autorité à FCC Fachi tozobelela le FPM tozobelela bo fongola misu Auguste Kabuya mwana buta tozobelela tobeleli tous les couches ya ba combattants biso surtout za na alerte générale awa FCC ba koti ba labo pona soulèvement populaire biso na bino to za la liste likolo ya nini boti ka Fachi beton te mu kwantombolo le grand esprit bana machipisha bana kambov bana oyo to benga ya katuba 1 katuba 2 oyo to bengi bana ya Goma bana Likasi bana ba Congo bana Mbujimai bana Kananga to sengeli to sima na meda na minute oyo FCC amoni Kabila perdre nyonso Kabila kalamingi te azana mira bakwanza to faut biso peuple congolais tonguruta elokola mon cordon président Gilles Alobakete il faut ba chaine nazo biso to futaka 1000 francs to betaka yemba mbata parce que to rappela kabana biso l'homme qui a pillé notre pays yango dans ebisi bino na moment oyo il fallait bakabal nyonso ezali de gauche à droite yeba déjà peuple congolais comité kate na ezo ebisa yo na moment FCC akoti balabo pona soulèvement populaire ya peuple congolais yango bomona ke bandeli Argentine ngobila oyo auti ko échouer yango to yebisi bino peuple congolais to fongola lisu likolo ya nini awa tozo pesa bambote na biso parce que to yebi bien TVZ lengi TVZ radio te bande ko na biso balanda biso mingi na itando te to sengeli na ministre oyo ya transport na ministre oyo ya transport na minute on a idée ozo sala nango na République démocratique du Congo on lingo décourager o to bengi peuple congolais to sengeli mama de roi Gracia olobakete batie babiloko o to bengi na bapoche opona o to bengi babiloko o banda koteka na moins cher pona mboka mais tozo mona yango lisusu te tolobaki o nommé ba secrétaire généraux ozo sala yango te nazo pesa mise en garde na bato FCC bo uti okota ba réunion na bino Bagagnon a bien bolobiete. Oh, cette fois-ci, il faut pas nommer un mandataire. Cette fois-ci, il faut nommer un mandataire. Oh, Tobengi, bande de société civile, parce qu'on soit à l'autre côté. Tu Bino, FCC à Fouati. Bino Bosa Bana, Bino Bopé sa mot d'ordre. Tolobi, tokonomé un mandataire. Sikoyo, si Kabila a qu'elle colobé na Brazzaville, ou bien qu'elle colobé na Bénin, ou bien qu'elle colobé na Gabon. Tu télémeno avec toute énergie. Pour un mandataire, tu peux savoir un ministère, tu as un cabal au ça parti par là. Mais tu as coupé sa bino sous un mandataire. Pour ça, sous un grand complot contre le chef de l'État. Il y a un autre peu mise en garde. Dans la minute, tu as un la mise parce qu'il y a déjà mon quantombolo, le grand esprit, Fachi Béton, Fachi, Bikou Rouge. Papa, il y a gratuité. Dans la minute, déjà, dans le conseil des ministres, collègue vendredi, il y a déjà Wachala. Merci. Lobby réunion salamakia kafumba o to benga ka songo Gentini ngobila na Gilbert Kankonde par rapport déjà Gilbert Kankonde a outi au commettre o to bengi ba bavir na République démocratique du Congo batu bakufi il fallait to sengeli na PG a interpeller ngobila batu bakufi pona nini tozolo bawa Gentini ngobila aweza yumite aweza Kinshasa merci na pesi bande ko nanga imbote mingi ba oyo bazol landa biso na etandoike parce que na bandeko mingi oyo ba uti kozoka na mwana marché central bandeko na biso surtout ya marché central parce que marché central les alliés à biso nyonso na pesi oyo to bengi mama Chilembe Marie na pesi mbote commandant Bulabula Patrick de Panama na pesi mbote Marie Chango na pesi oyo to bengaka Brigitte Mwanzaka Beya na pesi mbote